Yo le lié. Donc, au lieu la buzz, yo moutou moussisa. Ya mawe katana, moussisa mawe zika, moussisa mawe pasuka, moussisa mawe tombwa, moussisa mawe pikola. Donc, yo pensa ko, oh, anon a mawate. Parce que Denis, si oza moutou a mawate, jamais okosi. Okosi, moni bezo, esimbite. Oh, papa, yon a tuni banzimi, no ba viva non deni. Ba viva non deni ni. Do okino somote, ya rocha filtre, o koti pana snap, oche filtre, o poni penzande basi ba pona ko poni, oche filtre, obite, o ebi misange longi kitoko. Liko ona mwe longi ma be makasi, tampo e ma tiekiti. Solution no ya elongi na o luka ko papa, tika no bezi ko, lela no grand frère na yo, ko Charles Elesi. Mutoza na nou na sena nou koutu bakundi ete. Osa bezi makasi boy. Na sepe na video no te. Video no penzo zo lela frère na, ona sepe na mwe te. Elongi komplikye. Sos na mwe zo ye banate. Suite fe elongi no zo ye banate, pasteur Denis Elesi. Le quoi va chercher ba oluka ki sa corona ti lelo ezozo amate ne fa se longino ezaleli boni mutema mabebo yo mutu musisa ya mawekata na yo oza musitema makasi oni ko l'exception ke yo lelia boni ko kosa bato yo kosa kana si ka ba jozo sala bantimino penza na ebite so l'exa bango ma Ebito, laksa bango ninya, wavuta bango makasi bo. Ponga pastera bo yu simbate. Oh, ulingi bezba lobe, loba tango, ngara fine ntumba. Mamana meisan, mamana enji. Nabi ekotite. Ekotite. Boni. Boni. Mute mama bebo. Oh, wa mutema mabelo kwa baba kondi na biso wa gouvernement depuis wanzi ko kanga biso na makambo wa corona couvre fe likola couvre fe to vanda kana ndako baliko libere batute neni vo mutema noeza yo na mawata lukano solution no ya elongi na yo zwa ta ya kolela frère na yo Charles Elesi tika na babesi po simbite. Mes condoléances na la famille à illustre disparu, pasteur Charles Elesi, mes condoléances na famille biologique na ye, ainsi que na bande qu'on a besoin nyo sous ba pasteur. Donc na bande mignon surtout na présenter mes condoléances na présenter pendant mes condoléances na la famille. Excepté moutou moko, pasteur Denis Elesi. Eh, Nzambe. Non. Na mona nga. On défait. Papa. Oh yo sali ana komo naoni. Vidéo yo sali libiso komo na ngoni ni penza to benga ngoni ni. Mawa. Oza posa to ke lo mawa. Pona ni yo liko za la sérieté atamba la moko. O liko za sérieté. Et si ka nyo sozo luka buzz. Non, et si kanyo sozo luka ka balobelo. Si na liwande kona o Charles Elesi balobelo kaka. Papa, yango yon mouto liye ye. Pwa ni kon luka sikse makasi boye. Non, video yo sale li biso. Tobe nga monini. Papa, yango wana ozo lela na se ya dra ya chambre na yo. Ma pime liyo loko. Tozo lela penza mouto akoufi. Balela bongo. Est-ce que balé la bongo? Non. Hey. Et ça l'a raté, papa. Boni boy. Combien de sabatou ma bakou? Osu pa téléphone no tché. Li boso na yo posa la vidéo. Li kona ngoyo moko yebi ke longi na nga de ni le seza ma be. Obi te ena luka filtre. O filtre en tchakomba. Tchakomba. Na lo batalo kwa soba mongo.
boyaka omone inone. Nake natana mupanzi na biso baluba. Zambi wan. Kacha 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 kacha. Chitumwa jikumona bia nunkuto. Chitumwa jikumona mamu mundega. Nan? Na mona te papa. Oko lokato kindokite. Deni lesili kolo na ngoli susu elongi mugugu. Elongi bete la batampo. Olingi batuwa oke lo mawa. Do oyo se na video wana yo leli. Pasteur Charles Lesi. Persona. Yo leli ye. Do oyo ko sa la buzz. Yo mutu musisa. Ya mawe katana. Musisa mawe zika. Musisa mawe pasuka. Musisa mawe tombwa. Musisa mawe bapikola. Do yo pinza ko wano na mawate. Pasteur Denis Lesi oza mutu a mawate. Jamais okosi. Okosi. Omoni bezo esimbite. Oh, papa, yonga tuni banzimi no bavivana ondeni. Bavivana ondeni ni. Do okino somo te ya kocha filtre. Okoti pe ana snap oche filtre. Oponi penzande basi bapona ko poni. Oche filtre obite o ebi misange longi kitoko. Liko wana mwe longi mabe makasi tampo e matye kiti. Solution no ya elongi na oluka ko papa. Tika no bezi ko. Lela no grand frère na yo ko Charles Lesi. Mutwaza na nuna sena nukutu bakundi ete. Osa bezi makasi boy. Na sepe na video no te. Video no penzo zo lela frère na ona sepe na ngote. Elongi komplikye. Sans na mwezo ye banate, suite fe elongi no ye banate, Pasteur Denis Lesi. Lokwa ba chercheur ba oluka ki sa corona, ti lelo, ezo zo amate. Ne fa se elongi no ye zalele. Boni mute mama bebo yo mutu musi isa ya mawe kata na yo. Oza musi te mama kasi. Oni go l'exception ke yo leli ya. Boni ko. Kosa bato yo kosa kana. Si kaba jozo sala. Banzimino penza na ebite, eh? So laksa bango ma... ma na ebite, o laksa bango ninyan, o anvuta bango makasi bo. Ponga pasteur a boye simbate. Oh, ulingi bezba lobe, loba tango, nga rafine ntumba. Mamana meisan, mamana enji. Nabie kotite. Ekotite boni boni mutema mabe boy. Oh wa mutema mabe lokwa baba kondina biso a gouvernement depuis wanzi ko kanga biso na makambo a corona couvre fe Nicolas couvre fe tova ndakana ndako baliko libere batute ne ni vo mutema noeza yo na mawata lukano solutiono ya elongi na yo zwa ta ya kolela frère na yo Charles Lesi. Si kana babes. Pour simbite. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bon te bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zolanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Bravo la Zana, chef de chef Topo, qui a posté la solution JP Kiyama, et boss, et boss, et Yanni, Amel, Danger. Donc, on va se mettre dans le monde la Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama, eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na roza ni saote donc na ko le kate sana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss bon te belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss wana na pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama.
Bonjour, Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.